Bandeko, l'air est grave, l'air est grave, l'air est grave. Adassa Davina, pembeni ya machini. L'air est grave. Tuzozila bandeko. Ngonga ekoki ya wayambo. Apanja makita. Wayambo apanja makita. Bokota na France. Ba diaspora congolais à France bokota. Bozwa vérité à Congo. Na États-Unis d'Amérique. Na Canada, na Allemagne. Na Italie, na Suisse. Na Luxembourg bokota. Oyo eza moment ya banaliste, oyo eza moment ya kanda, ya haine. Peuple congolais fait koboma tout bateau, tout babomi peuple congolais, il fait la côte sabino na haine contre batoka famille ya Chilolo Ndoki. Peuple congolais, merci, l'air est grave. Ba diaspora congolais à France, l'air est grave. Ba Congolo baza na Suisse, l'air est grave. Na Hollande, na Luxembourg, na Belgique, l'air est grave. L'air a sonné. Moment ya libération ya Congo ekoki bandeko na ngai. Bokota, partager. Bandeko tu baza na ba site ya télévision partout na Congo mobimba bozwa message oyo na yeli bino ya somo. Félix alias Chilolo lokuta Chilolo bazo bomaye na Kanambe na ebite so okokisa une semaine coup d'état bazo sala coup d'état bazo bengana Chilolo to ebisa kieke batekaka mboka te IDP so monde bosuki ya on a remercier ba diaspora partout dans le monde lokumu na nezonga ipaya Dieu tout puissant Tata Nzambe Mungu Baba Papa Zakomba le créateur de ciel la terre. Tata Nzambe apesaki biso mabele peuple congolais alobaki te tozala ba esclave alobaki te ke libota mosusu ya Tshisekedi na mwana na ye Chilolo bazwa bakanga bino en otage pe ngai boketu wayambo o na bundeli Congo lelo soki 23 ans na le kaka nasalelaka bino baanalyse ya Vital Caméléon na Chilolo na Kabundu oyo apakola Ngola oyo asigna contrat na usine ya Carolite na le kaka pona expliquera bino banalité momo ezali ya kopikola bango ndeko na ngai yango lokumu ezonga epai ya Seigneur Dieu tout puissant le créateur de ciel la terre Tata Nzambe pesanga makasi oyo pesaki na papa Kimbangu notre prophète papa Nzambe pesanga makasi oyo pesaka na mama Kipavita oyo pesaki sagesse na Ale Moloto na Floribert Chebeya pesaka makasi oyo pesaki na cardinal Malula na cardinal Echau bakoko na ngai bamama Nosanjo babakanja bamama Noirite bafloribert Chebeya bafidèle bazana ozwi barma Tungulu bapase Lukusa bagénéral Ngwala Pazo na général Bekazwa ozwi badani Boteti ozwi baThérèse Kapangala ozwi baErike Bolokoloko bandeko na ngai na Kasai bavanda bo baboma cousin na biso ndeko na biso akamuna sapu bakata ye mike metala bato wana lelo batuka ba Sami Badibanga ba Ivaris Boshab na ba Félix Chilolo oyo lokuta na monoko ndoki ya mwana mobali wa pumbuka na butu oyo asubaka na mbeto moyibi ya bambwa wana poto bandeko na ngai bolimbisa honorable camionnette mbola mutabenga ngai ndeko na ngai ndoki ya mwana mobali o Chilolo ndoki ateki Kongo na miso na bino nyonso na beleli bamakila nyonso ya yumbi bandeko na biso na yumbi ndenge ni bolalaka pongi ndeko na ngai ndeko na bino wayambo nalalaka su pongi te nazomona bamakila ezotanga peuple congolais azokontinue na idolâtrie epai ya bapaster epai ya bapoliticien bakongolais bakoma kobetela kamere maboko bakomi kobenga entraîneur coach peuple ya ndenge nini Nzambe na ngai quelle sorte ya peuple Nzambe na ngai peuple congolais Congo esali bino nini bakongolais mpona nini bopesi mabele na biso mokongo mpona nini boteki mabele na bino peuple congolais
bolongwa na distraction bandeko na ngai. L'heure est grave, peuple congolais. Nabeleli pe makila Seigneur Jésus-Christ, RDC les rois du Congo. Nabeleli ba makila tout o ekufi na masakra buda du Congo. Bandimi ya mukungubili bandeko na biso bakufa na chingi na makobolo bandeko baboma bango na Mbandaka James Kabare na Ridi Polite Kanambe bandeko ya Kisangani na Ituri na Butembo na Beni na Bukavu na Uvira na Kisangani na Kindu Maniema na Bakongo na Bandundu na Katanga Kongola zo kufa ka njinji Kongola zo kufa Kongola sambwe me ba Kongolais bazo continuer théâtre ya kosalaka banalize na sima famille ya Tshisekedi na mona na Chilolo o lokutana mabele na monondoki ya mona mobalo peuple congolais dans la face du monde bazoboma Chilolo mikolo bazoboma ye kana basa préparer ba militaire bazoboma ye na nose bino dans la face du monde. Eza kutu coup d'état de biso ne muto sa bango coup d'état to bengana bango mais information yo na le kane sabino ke Chilolo bazobo maye bande ko tubo benga kaye Chilolo lokuta kindoki diable vampire ya mona mobile ya ngona bande ko ngai avana kota la mozino na remercier arrivé à Nekonabiso, élu de Dieu, élu du peuple congolais, au peuple congolais va voter qui est Martin Fayulu Madidi, bon mon abiso na peuple mokonde to mobiliser qui bat, awa na Zaventem, awa na basilique l'église, na ba conférence partout, awa Martin Fayulu alekaki peuple congolais ba yamba qui est pour yende peuple va voter qui. Après toke na France, ba de France merci. Na bandeko tout ya France ba diaspora congolais ya France na monitale bela ba jeune bana 18 ans 17 ans 16 ans tina bana 8 ans bato musu bazomona ngai bazolo babi wayambo soki yo ezalaka na bitumbo teme to sito kufa bandakala peuple congolais bo lamuka ngana yaka ndeko fortifier bino na yaka ko sali sekite ba karesaka diable te ba sala analyse na diable te batona basi babomi biso batona basi bapiller Congo batona banyateli biso na koleka po na sepelisaka bakomba bandokite ndenge nazomona bakombata mosusu na bato mosusu bazosala baanalyse o mwana ya demayaki akiti kabela zuya bemela bongo boyebi yango te bongo bino bakongole boyebi yango te ke Kamere wana azali médiateur aza burundais Kamere wana aya pona bino bakongolais te baza baétranger o bakotaka na mboka na bino baloba minoko tu ya mboka na bino tango bino bona ba distraction ya musique tango bino bona ba distraction ya kolandaka ba walesa ba mutombo bo bazala lobi ba jamatifer ba botola bango ba diama bango tu ba simba ba bible pona kokosa peuple congolais tango bokotola bango pe ba kotisi bino na distraction peuple congolais c'est le moment ya bolongwa bobimisa sentimental. Peuple ni no vivre dans le sentiment. Peuple ni no vivre dans la rumeur. Peuple ni no vivre dans la émotion. Au Sénégal, na Poto, na Belgique, na France, na Londres, na Canada, na Suisse, na Danemark, na Autriche, na Espagne, na Italie, na partout. Mais ozo vivre ka bonyama na bonyama. Obosali ko uta Congo, oyaki koluka, tolobaka nini. Tango toye koluka, tozonga Congo, pona totonga mboka na biso lelo tozo sepela na France tozo sepela na Belgique tozo seboyiba bakoko boni ya France babundaka po lelo bino bakongolais bolala bandako na bo sepela na sécurité mais bobosani mission nyonso na kosa na Congo nini bino bopona cimetière ya Poto biso topona cimetière ya Congo po motoka ngai na kokundama kawa te pe na kokufa kawa te ngana yaki kosala musala nazoka apôtre Paul akima ki akedaka Rome ngana akima awa pona longola bino na vérité yango na peuple congolais ezolekelanga bato mosusu bambrouye Chilolo babotoli plus de 91% ese baokanaki na barwande ndenge wana peuple congolais mosu bozalaka na matoi te
peuple congolais nga nazofungola bino mais bino bozokwea kala buzoba nzambe à travers na ngai nzambe azotinda ngai nayebisaka bino makambo peuple congolais bolingi ka buzoba bolingi bainformation ya lokuta bolingi bato mais peuple congolais makambo tu naloba yango esalemi te makambo tu na denosaka mpo na famille ya Tshilolo famille ya Etienne Tshisekedi yango esalemi te ife bozala mayele bandeko na ngai ife bozala mayele bandeko na ngai peuple nino akoki kochange te peuple nino akoki kozwa mayele te bakosi yo mbala liboso bakosi yo mbala mibale otiki bakosaka kaka bazomema bino ka na rythme peuple congolais yo moko ya milingako peuple nino ya milingaka te ndenge ni peuple nino ya milingaka te yo peno yo na ye mpona nini bokoki komilinga te peuple congolais peuple zaïrois bolingana ko bomilinga bati idepesi bakomi kotumba siège idepesi batie bapine bozwa yango bosalela yango pibi ezali bateatre ndeko na ngai makambo wana bosi boyebaki ke mindele kutu bandoki oyo baloka Congo oyo baboma Congo balakisi bino ke Félix 15% cardinal Mosengo aye awa avant cardinal Mosengo aya bamindele balakisi bino ke Fayulu abima na 62% oyo le totikala déterminé tokomi kokota tala famille ya Tshisekedi Tshilolo batombuki na Bujimai bakomi kobomana me bato nabe soki bozwaka omoni bandeko na biso na ebele ya IDPS soki bazalaka na Goma na Bukavu me bateka Congo banda kala baza peuple te ole babundela mabele bango bazobundela tricherie ya Tshilolo oyo ake kosala mariage na mwasi ne ya Tutsi Denise rwandaise bake kosala mariage na molili botalaka famille ya ndenge peuple congolais nzambe na ngai nayebi ndenge nakoexplike bino te peuple congolais ese makambo ngai na mwana bino pene bwana bapoto bomonaka yango bato ya ndenge wana bamalionete bandoki mais peuple congolais baza bandoki famille ya bandoki famille wana enyokoli bino peuple congolais nga nakotaka na kati ya famille wana na banda otambola na Tshilolo awa na kati ya bango bana bulu ya kolibere Congo ntango naye kocomprendre ke bato na bango moko famille ya Tshisekedi waye bozolanda bato me bato baliaka na bango bambongo te soki mbongo ekoti na bakarton mugalo mokolo ya kotikela mama Marte Mercedes atikelaka Mercedes oyo bomonaka ya noir wana moto apesa mama Marte Mercedes mugalu mokonzi ya société civile ya barwandais na $150,000 na enveloppe famille moko na bendeko nanga famille ya Tshisekedi baleki famille na yo mpena ndenge ozovanda na France na Afrique du Sud na Canada na Belgique famille ya Tshisekedi eleki bino na nini mpona nini bokokoma esclave na bato moko 37 ans banyokolaka bino mpe botelemi wana kaka nzambe etilize nga bi ife wayambo odégage bango na bimisi basekret na bango na bandi kobimisa sekret na bango bamenasa ngai awa babimela ngai sei bingambe wana loka mwa fufu ya masangu mwa tibelebele mwa lumbalumba oyo ekotaka bango wana bamelaka babimela ngai babi tokoboma ngai batindikanga na prince bandeko na ngai batindikanga na prince na kwaya na mutu bu naoka neti batiela ngai cousin éponge na mutu na bi merci Seigneur Jésus Christ merci koko na ngai Kimbangu merci mama Noirette merci Alain Moloto merci bamakilo nga natangaka tongo midi pokwa place boza kuna epa tata Nzambe boyokaka mpe ngai mpe bobatelaka mpe ngai na bitumba oyo ndenge modele bakwesaka nga na presse soki oza na Nzambe to olingi okufa mpo okufi mbala moko likolo ya Congo yango nalobaki na komate famille ya Tshisekedi jusqu'au bout Félix Tshilolo ndenge aza wana alobi bakunda Tshisekedi bakunda ete peuple congolais bato bakunda Tshisekedi eza ngai mokolo Congo ekozala libere
Tshisekedi Bangunza Bamobutu gouvernement ezoya ya bana mboka nde bakuna Tshisekedi po Tshilolo lokola boma Tshisekedi Tshilolo na mama na ye mutu baboma kola na ndenge balelaka ba arme de crocodile soki bameki kokuna Tshisekedi bakufi bakosala yango te et puis nenga Félix Tshilolo azana akoki ko jamais kotanga koma Tshisekedi po soki azotanga koma Tshisekedi azobimira ye azotanga koma Tshisekedi azobimira po bavanda na village na bango bapesa Tshilolo na mama na ye malédiction ndenge baza wana ndeko na ngai bango bakanisaki bakorule biso bongo soki bango babomani na barwandais ya biso nini ya bino nini peuple congolais soki lelo Tshilolo na barwandais babomani ya biso nini na kati ese biso to perdre temps na biso mpona kosala ke idps etumbi pine ese bato wana oyo bazotia mwa makelele wana na Kisasa ntango bakangaka Tshisekedi na résidence surveillée ya lokuta oyo baokanaka mpo bazwa bamillion ndeko na ngai omoni na 2011 oyo tu Tshisekedi abanda kosala ezali maskara ntango bakangaka famille Tshisekedi bazwaka bamillion de dollars babi tosalaka age bokanga botielanga basoda libanda mais bodebloke ata 20 millions bopesa biso bazwa mbongo ndeko na ngai babato ife tobamba famille wana mabanga yango moni na information nauti kozwa siko na Kinshasa kana bamoni ke moto wana Tshilolo ete Tshilolo arespectaka baparole Tshilolo arespectaka engagement na ye yango barwandais batali nono ava bakongolais baboma biso ipona baperde kana mpe mpe azoperde Tshilolo mpe azoperde peuple congolais Tshilolo aza koperde Congo eza nzambe na ngai mabela bakoko na ngai papa Kimbangu mabele na yo tokasaka bawa bakufaka ndeko na ngai bawa bakufaka te bazomona baza koboma Tshilolo mikolo oyo ntango nalekaka bozwa yango blague mais peuple congolais fe bosepela so Tshilolo akufi lelo bosepeli grand victoire ya monene batekaka mboka te basauli bakufa likolo batraite basakaraka na mabele te mabele ezali sacré na vie ya bato yango naleki awa napesa bino message ya haine ya kolibere mboka contre famille ya Tshisekedi contre bamendi contre Bobe Minako bagénéral Etumba Evariste Bochabe Arimo Vasakani Bandre Kimbuta peuple congolais bato wana bokoki kopardonner bango te bato wana bokoki kolobaka kombo na bango te na malamu ife bolobaka kombo ya mabe baza bato te ndeko na ngai bango tu ndenge baza bandoki oyebi mpona nini batiela Kisasa bafulu oyebi mpona nini Kisasa ezalaka fulu bafulu wana ezali aéroport na bango na butu motoka ya Tshilolo aza boa Caméléon aza boa Denise Tshilolo aza boa Amide aza grand boa na butu Olive Lembe aza boa Rubero aboa Jeannette Kana bakomaka banyoka na Kisasa ndenge batambolaka wana na bozomona fulu wana moyen balongola te bamagicien ya Inde na oyo ya bapays nyonso ya libanda baloba botika fulu wana parce que yango nde bandolalisa peuple congolais pongi moyen peuple congolais atelema te peuple congolais naza kofungola bino ke bato wana baza bagrand boa bagrand serpent ya minene nyoka peno ya minene ndenge ozomona bakamere aliaka nyei kamera aliaka nyei bango tuna Batshilombo ndenge ezana babimaka kamera bimaka na bana oyo baza bavierge aliaka babiloko basi makambo ebele mpona kodétruire mboka na biso ndenge ezana ndeko na ngai na butu na basimitiere na bafulu wana ekoma baimmeuble na bango oyo bayaka basalaka fete ya monene yango moni tozwi dimension spirituelle ya kodenonse Tshilolo baboma ye te bongise kabuya idps wana
namoni mpe depuis babandi mwa mobulu na bango ya lokuta baje na bango basalaki na Genève ye Félix Tshilombo na Genève ntango alongolaki signature me ayebisaki kaki otuna base ayebisaki bino kaki otuna base Tshilolo akari otuna base me ntango ye Tshilolo asigné baccord secret asali dine na barwandais mpo na nde akende koyebisa base na ye te ke ngai nandimi bakonome ngai nakobotola Martin Fayulu pouvoir ne par la force nazwaki te base na ngai nabimai na 15%, mais cho eza te balobi na ngai bapesa ngai kaka titre ya président nazala porte-parole Sénat ekozala na ngai te mais baloba yango na Kenya na Caméléon peuple congolais. Pourquoi vous avez la mémoire ou vous avez la caméra caméra lobango à la kisa bakor ya Rwandais na famille à Tshisekedi alobani défense na maboko ya Kanambe banque na maboko ya Kanambe Sénat na maboko ya Kanambe parlement na maboko ya bongo lelo nde bino ba congolais na ba combattant bazanga ba esprit bozoleka bozala banalize lokuta bolandaki bacor te bacor diabolique o caméra salaki na Kenya bolandaki yango te boza peuple ya ndenge nini na bino bacombatant na bino bato mosusu nayebi bozolosa bemission ya lokuta oyo boloba direct bolamusa peuple congolais bozozongisela peuple congolais mpo bobetaka lisolo ya Caméléon lisolo ya Tshilolo liboso ya Augustin Kabuya mais bato wana batongi bandako na Kingabwa batongi bandako na Jebe bato ya famille ya Tshisekedi balobaka na ngai nini boketuwa ya mokala boketuwa ya motoko négocie na barwandais ekomi tour na biso bokosala ngai rien même kope ya Sami Badibanga bayebaka mama Martha ayebaki Tshilolo ayebaki papa Tshisekedi ayebaka Bruno Tshibala eyaki kope ndeko na ngai ti omoni Kanamba azwaki 2 ans wana oyo babandoleka bakenda kolia mbongo epa Edouard Santos apesa bango grand mosuni mpo Kanamba beti susu 2 ans oyo asalaki wana me nalekaki na explikaki ndenge nini lelo bino bacongolais bovandi bozo comprendre te peuple nini akomprendaka te boza ndenge nini naloba na monoko nini nzambe na ngai nafungola peuple ndenge nini akomprendre peuple nini akomprendaka te peuple nini ozoteya ye bazozokisaka obike nazobunda bituma moko nazotala bato mosusu bazoloba esengai pasi oyo bolamusa peuple na bino bobenga mofinuku njumu na kombo nango mbeli na kombo nango makambo na ndenge nango bozolia oyo botalisa peuple congolais ke bokota na badistraction ya Tshilolo te bajamai kabundu te makambo basolola na kana bongo bino boyebaki te ke barwandais banomaki babangaki kotia Shadari yango batiaki Félix Tshilombo me nalekaki awa ava Mubaki alobaka ke opposition dauphin azali na opposition me ngai nalekaki awa nayebisi bino ke dauphin ya Kanambe ezali Tshilolo nde moto aza dauphin ya Kanambe na explikaki bino naleki nasali bavideo ebele estce peuple congolais depuis baélection yango na kati occupation depuis ntina lelo bobanda otalaka bato ya IDPS bakopesa bino nini na 36 ans 37 apesa bino nini oyo bozozila lelo famille ya Tshisekedi namona ye Tshilolo lokuta ebele na lolemo bapesa bino nini bacongolais ife bomiyoka mawa bacongolais ife bomiyoka mawa c'est le moment ya libération à Congo c'est le moment ya biso tout bandeko bopartage yango basiti tout oyo tout bozolanda ngai bozwa yango botia yango na batelevizio na bino bopartage yango na bafacebook na bana Inikin IEC baista bauniversité ya Lumumbashi baISP mbandaka université ya Kisangani université ya Bukavu université ya Bandundu ya Bakongo c'est le moment de la libération de notre pays sans condition oyo eza moment ya tolekaka te toembrasaka famille ya Tshilolo ndoki moyibi moyibi assassin Django
Jean-Paul Bemondo, Tony Montana Platino, à l'aide de l'autre, il y a un Koufa, Nasuka film. Au Salaki film, mais tu le yoano comme à l'aide de l'eau, Ozo Koufa. Ozo Koufa. Oh, ah, oh, cosa, oh, bah, américain, bah, lobina, oh, il faut se débarrasser. Na, yé, na, mutafuka meli kanami. Après ça, kanami, manja, kana suki. Afuka meli, benga, raïs. Ndikunangai, boye bi famille on a té. Boye bi famille on a té. Mais ba samboy. Na ba journaliste Bourba bo samboy. Bino bo sakana na Congo. Bomoni Congo ezali village à Tshisekedi. Congo ezali village à Tshisekedi té. Ah to bundela ka Bangala té. To so bundela bata Équateur té. Nga bundela bata Équateur té nga boketwa. Nazo bundela bata bandundu te, nazo bundela baluba te ngai, nazo bundela bata site qui vous au nord, nazo bundela 85 millions de Congolais. Naza Congolais, naza Zaïrois, na botami na Congo, mabelon epesanga élévation. Na oka elengi mabelon na otali place na utaka, na place na komi, na avion na ngali boso na ya poto, grâce ya mabelon, grâce ya peuple, bon tika. Était que leader d'opinion donc bino kasaki nini bozoki ba werera na ba jibira na ba kofira na ba wazekwara na ba taramara na ba banani na bozoki bangoni banzambe na lobaka na kotelemela bango mais bato mobimba ba chanja kate bato mobimba balingi ka gloire na bango gloire na bango kaka donc alali na ndako bobino bofani libanda bozo zile na tonga la mote ala muki na note ala muka chanye mo $100 apesi bino 10,000 bobetere maboko bobo même vi na bino mbura na mbula mboka nini bato badefaka mapa mboka nini bato bazosoma mikuwa ya soso mboka nini mboka nini safu elimwaka ndembe lumi matungule ezalaka te mboka nini bato maki leaks matembele comme leaks mboka nini longwa 1960 jusqu'aujourd'hui tolia kaka Thompson ya Norvège na Argentine mais dans l'état toza na fleuve Congo toza na ba rivière toza ba lac Tumba toza na ba lac Mai-Ndombe toza na ba lac Tanganyika toza na ba lac Kivu toza na ba mai ya Kasai depuis tokomi boy bateau de pêche ezalaka na mboka te tout est normal tout est permis kaka to priaka ka miracle nini koleka mabelo nzamba pesa bino ba peuple congolais boza peuple ya ndenge nini boza peuple congolais bouta wapi peuple ya ndenge nini nzambe na ngai peuple ya ndenge nini nzambe na ngai peuple ya ndenge nini nzambe na ngai peuple congolais bofungwa mako peuple congolais bozaloka peuple ba pays nyonso Afrique ko peuple nino bakovanda ka ndengona kobetelaka baninga maboko babetelaka moto maboko na makambo basali ya malamu bwana autoroute basali autoroute mbongo ngo kame ya Congo etongi autoroute mbongo ya Congo tosali aéroport comme oka Zaventem oka Roissy Roi de Gaulle mbongo ya Congo bato bazala misala na bandaka bato bana misala na ba Congo bato tu bana misala no soki ole soso ninga pe voisin ya soso soki ole ngombe ninga pe voisin ya ngombe soki ole ntaba ninga pe voisin ya ntaba mais peuple Congo koma o aliaka soso o azori ya mikuwa soso bongana jwa mboka ndengona bandoki ya ndengona na yaka na karisaka bango na ba discours na ba salité na bato bokosaka ba analyse o le bon libérer mboka na bino boza toujours kosala accompagnement ya caméra beti na droite bino beti na droite Jamais Kabunda kosimino no gise Kabuna na chirolo bauti koloba bolandi makambo ese boyebi famille Tshisekedi te bandeko nanga bo partager émission oyo bo partager yango ndeko nanga bo partager za vérité baza koboma Chilolo bientôt o aza famille ya Chilolo boyebi seki baza koboma ye Chilolo Antoine Chilolo lokuta ye bazo boma yo ozo vivre ba air na yo
Rwandais basi basali réunion ba décider ki ba boma yo baza ko boma ye boye bisaya kima boye bisa Chilolo akima déjà bazo bombele déjà kala mingi te peuple congolais beaucoup bengi susu oh ayambo ozaka ka prophète bazo boma ye mais ekozala victoire pour la biso hein bazo boma ye et puis bakobimisa ba charge de combat loba ndenge Martin Fayulu azozonga soulèvement populaire ya Congo momba on a l'impression ko sauver l'impression to kangaka ye moko to kangi Chilolo bongo lobi biso mo to juger na haute trahison o asali crime contre l'humanité que ba voter ndekona mais oyoki Martin Fayulu mabe kaka loko bobota ma famille à haine bobota ma famille moko ife kaka bino babetela kabino maboko bolingi moninga mosusu abimate bolingi baninga mosusu bazala ba diriger Congo te o famille ndenge ni famille Tshisekedi bauta wapi ndeko na ngai na mona bato bana kate sete boite na ba pasteur mosusu babenga ngai ba membre ka ya famille o ay mbomoni te Chilolo aleki ngabi ozobenga ngozo cholola ngai o te na ebisi o kaka ba tribaliste yo pena mukolo no mobimba et puis boake beliawa boke Congo bozo ata misala te bozo le côté bozaka na batango bazo telemana o bazo kumba bozila Congo za libéré tozo kanga ba wewa wana Congo zozonga na taka bana poto ba moto kita na batati na ye tozongisa Congo na biso na batati pas question a wewa bana wewa il faut bozonga classe il faut bozonga classe na bujima ikuna bozonga la classe il faut bozonga na classe pas question ya ba kuluna pas question ya ba shege tango tozo libérer mboka na biso l'église tout au Koboma église de sommet wana Walesa Mutombo Kakenza Mamba Sikatenda Patrice Ngoy toko kanga l'église de réveil tout toko bloquer yango po bosali rien na kata peuple congolais bokomisi peuple en otage po bo se richine bozotanga Jacob mais Jacob azalaki na bilanga bokolaki bantaba bozotanga Joseph mwana Jacob o bande kone bateka en Égypte mais